vamesoma bantu babo Tangulwa kwa kwepu mame Uwena wanene vamesoma ba Tata na zangulwa Tangulwa kwa kwepu mame Uwena wanene vamesoma bantu babo Tata na zangulwa Tangulwa kwa kwepu mame Uwena wanene vamesoma bantu babo. C'est qui? Hein? On s'en a qu'à faire encore. Ah. Baki Yungulu. Baki Yungulu. Hein? Ah. Y'a ouais, il va mettre la porte aux abonnés. Hein? Ouais. Baki Yungulu. Hein? Bati la robe, comme né. Et moi, maman, voici les tigres qui sont dans le boyer. Tu vois que tu vas mettre la porte sur le commentaire, mais non, tu connais ce que ça dit. Qu'est-ce que tu vas mettre la porte? Vous avez un mais là, il faut que vous ayez vraiment. C'est maman Sokai. Pas de ça, ça sera. Hein? Il y a un monsieur qui va le malin. Oh, il y a Yohana. Bonjour, Bagui. Oh, terre. Bonne. Kuta boy. Eh, y'a que boy. Ouais, mon bel. Bonne journée. Bien. Tu sais bien. Ah, non, moi, non, ici. Ça va. Mwenye yolo kusa ute. Nengali ungani nangai. Unguni mate. Ah, Bagui, bon date. Eh, mate. So angali nangai ne. Papa, tu sais quoi? Eh, ngai ni sérieux. Eh? Ungani nangai boy uninga na yo wan. Na yeye na kina kutisha na za uyibisha ye. Pona nini ulia ungani nangai? Ya mana mnaselisha wapi? Parce que le bimba motsa na se plateau. Lingo lo beli boy ni nango. Hein? Oh, Bagui ngulonga, longa. Bagui ngulo. Allez, vas-y. Hein? Vas-y. Ah, na yibisa yo vanisi motombo sharaka. Uni mate. Quoi? Quoi quel? Vanishiko? Quel vanisi? Vanizo inani mwone chichiko. Bagui, mais tu es fou? Oui, la dia kufumbwa. Nabi longa. Merci. Longa. Arrêtez. Merci, papa. Où m'est Bon, on a bien dit qu'on doit presser de l'église. chef. Frampisi yeng. Frampisi. Yeng était papa. Ya boni boyoko. Yenge. Na go fana. Fanda, place sur mon fanda. Merci. Yeng nzo. Tout est bien, mon c'est bien. Frampisi nga ozo toka église na okutobonga mite ozobeta no ba musique ya mikili. Mais ça no toka église te papa. Yo pour contrôler musique nango bien. En plus on a poto que l'église. Sur l'église le bini. Ngala lo ba kino bien. Ngon ke chamna ko ke église wana. En plus on est à boy, na kuna kanda kuna maman biso na voisin na kuta tinga no le côté. Et so mbe so mbe église, mo ninga na ko église wana te. Église me za bu soba. Boni ko tonga na fond église wana. So boni kamo bo ba katika ko tonga na ko tonga. Angala ke église wana. Et la mako to bolata ko to bo butango. Ko la mala la tongo na boy. Na la ti obona ke ndele boy. Alingala ke église wana. Et la mala suko lo ba na église wana. Nanga finga wa mutu te en plus elamba nanga yango mutu elamba Tata on a tigé biso yangwana to la ta na église. Mais ya eza to na ngolo n'importe quoi pour la église. Église ya yo mutu te mutabenga eza tata on a mutabenga yo. Mais soko molo wa buzobo en plus au kamusa moi na pasteur. Mutazo kamba église munene ozolo wa buzoba en plus mais na kamwe. Moni o ate po yeba o isa kati na ngai. Poso yo yeba o isa kati na ngai ya na osalo mabe. Bagui Yungulu. Oui. Viens. Bagui Yungulu. Moni ndako oyo. Ezate bona batu musoba ya kaba umbuya nga mutu. Eza mbala suka pemba liboso. Omoni ye eza pemba la suka pemba liboso aya sona pango. Serni. Na bizo ibi miseli ba. Pona ni. Bagui ngom na lobi. Apisobi obi misana libanda. Apisili. Yango est-ce que limisa pour na mlo bater mais bien bien côté on mutu. Apiso bon si identité. O le côté sur église est apisili. Mais ko ko yemba kunati. To yemba loko kali moko. Mais apisili nana te yo. Kamara ni na te yo apisili. Ngamu ningalo yo na zakuna na église. Nzambe. Ya boni mo ko ngala boyo kati. Bagui Yungulu lama nan. Alors je dis c'est banda. Malem. Teba. J'ai le lève malem. Boni mo ko paki. Ngala boyo kati. Pardon les gars, pardon. Malem, ya ma pesa kake. Kendoka, kendika. Déjà na ngoma kambu yaka. Jo tu le pas me dina ngulu mulimu te. Mais pour de bonaki, et puis na ngulu chèque.
Aujourd'hui, ma bête. Rika, so benganinga. Na bengani yo. Na yango bana nanga ikambiko. Kwete mongu na sepelite. Na ndenge bino esi bozwi elonga. Peme. Na yango benganinga zalake. Zaka peme. Kisa ngo benganinga. Ndimite, mais ndima siko ya benga niyo. Tende mena moi. Prêt pour elle. Tende hein. Chérie, je me dis que tu as un retard na niveau. Église, tu vas retard na papa na ndeko luka mwana kende ko beta bale ya abusela ki ora l'église. Neto kangeza te to kende église to tika mwana. Pardon? Ba frère Telantela. Eh papa frère. Telantela. Frère Telantela. Papa c'est azimai. Yenge. Ah yenge frère. Yenge papa. Frère Telantela. Et souvent na mona ngabino boya ke église na frère na yo ampisili mais ndeni lo na moni yo. Saka yo moko na nzela ya église. Ah pasteur. La moi, c'est que sur Léon est au lait. Le roi paye l'église, donc il est retard. Comme ça, c'est que l'église n'a expliqué ni les répondre à un développement possible. Je sais le papa, fait la telle à l'oublier. Sur le temps, on a retard. Donc, quand on a une église, soit une église, n'est pas voyez, bah, frère, la ça va, toi, il y a dans l'église. Bonjour, je suis Sangai. Ah, vous me savez, si vous devez rater, mais vous allez lire fort. Vous allez lire ça, vous rater. Ah, et puis vous n'avez pas à mine. Ah, période, vous savez, on va mettre la monnaie. Ah, il faut la table politique. Pourquoi il y a un mandao pina aux arabes politiques et puis nous allons. Père, la peur 48, il faut me saluer ici. Ah, période, il y a un oh non, pas c'est ta. Tout va contre moi. Pas que tous les gens vous te payent, ils n'ont pas peur. Alors, ce que bon pas moi. Marambosa na ibsa mpasora yi. Eza respecte ta comme kolo boy vraiment au gangela yi. Ata tout le monde se fait na moto maman za ndako na fundi ata. Kende rando ke bongo. Tato, le liga rolia vous savez pourquoi vous vous père, la peur 48 me saluer ici là, non pas. Sommes saluer ici de peur aux gens ma peur. Mindele mituki di munsi santa maba mweni dimbuki moneke ni mukongo. Mindele mituki di munsi santa maba mweni dimbuki moneke ni mukongo. Banwenga batuki di munsi santa maba mweni dimbuki moneke ni mukongo. Binugulu dingalele bobo kusulu mambu maneni mamoneke niko sambi wakulu mwene mbwetete yeti fana temonza mina mutsi santa maba mweni dimbuki moneke ni mukongo. Binugulu dingalele bobo kusulu mambu maneni mamoneke niko
Ampesini. Mais va donc mettre pas du tout au fond de la terre. Tu nous vois ça? Papa, on a yébi so ke abango. Mais pour lui là votre ça. Wala bambuye makabu. Yenge. Papi si. Yo utala mama poto ke mama songe jana voyage. Ya utala. Yo na biso ke mama biso ayi. Yo biso ke mama biso ayi. Mama biso saka na mbanze. Bemno mama yi. Mbesi nyama boya kaka pam. Mwana pasiteri. Kuna nini muzukulu bana mama mikuru mba reponsha mabibungu fama mwana pasiteri. Papa. Kusuku mwana tiku bazariba mama na yu. Buna ka bombotu ko nini buna ka bombotu. Papa ka mutasali mama sati. To feta ta papa mbote te. Lebe tu mama ko msuna papa. Bokota baba. Mwana pasiteri. Kote kuna mutana kala papa. Azuku kuta ku. Yalo mdiwa lo bazala na solo songi. Yenge papa. Yenge tata pasiteri. Yenge. Lutonda, Lutonda. Baba mini. Tata pasiteri tuyi kutala mama pasiteri. Tukanisa kininga kina voyage ningi mwana yebisa kibisu kia zunga kitutuni wana pa mwana na yu kitu yukutara mama alobina nzungi te ya mwana lukura lobiki tata sana kati tupisa yu ata mbuti putulika na bisu tata mvungi Ya upesa mbuti bape na voandi na Saudia mais video na Saudia ndina yeba ite basumbiringa busungi mais jamais bite comme ça. Mama pasteur jate nanu ayete nanu ayete komisa atikadi na mikoro mingi tipo ya shunga na mona ile église kuna pe bajana lisanga ya ba mama ya pasteur abuzunga na ikarate na buzunga na yenge Bomoni loko ya mabete awo. Bomoni loko ti. Sobia na yote. Ngalo mabete papa. Ngabe la sumbiri nga usumbira mona ndena yiba ite. Biso kututumuni loko ti. Muni loko okay na bino na yenge mte pa malama. Yes, que estou bima. Tata tu muito bima. Nizoketi bukanga ki yangu. Apesi bono zodongola mama na ngabu. Ozana sipela mama munile. Bima kuna respect no lo bana ngai. Nalo bana yo kati mwana pasi. Na mwana pasi na fashion. Bongo teni itali yo. Bisilima wa. Mwana pasi te. Kwa mécanicien. Taba fashion ta. Omonana. Tukini bu. Ndego na maka mtu mmoja kuna papa. Yeye mwenye pasteur azolia te penza. Pasiteri ye mokazo kuluba na mibeku. Kujani mbiso zikari kuna ngabontu ngulu. Na yemo kazo. Kunweli madafu makolo angaku. Kasi ye mugu. Azari fudia. Please na solo. Azoskiba na misapi penza. Papa! Neo. Papa yaka. Siku yu mibeku nino ya kutie ni krizi. Basa Kenya baba moyo tipo ma pasteur funa lubango kumililembisa bantu mpenza na mwana pe donc esengo ezate pe na ndoka pasteur ezate pasteur ngulu uzomona longo pe bien uzotia pe bolia ka ngulu te menyo mo ka na ngulu ezaka te yango wana yi mwana komi baba fisi kaka mwana donki tata unda puna nini ni ngume za kufinga mabuyi bapasi ti tata wonda lingombe za kufa leti muyeda libanda bumuninga na kati na zao jangulu election ti tubanaki kuyambira kaka na bana na nding tubimi yangu tuzu yambira putu kabwa na mama kendi kutu ni biso putu kendi nzira mamu ngai mama mundibu ti mama mukungu Merci na wo busari la sacrifice et la mère de la science.
utongi ngai pe buti na kati ngana za kudia te papa ni banda buza utonga na yoki te papa tutongi te moni chiko ndene yamba kibi na kati ndao na sharaki mabe papa chiko ubimi pe na sari mabende na pesa na pere bino papa eza na mbara suka pe mbara liboso itambi na bino balobi bible lubi soki bayambi bino te bukupra makono bino are ana va eza na mbara suka pe mbara liboso are suka toujours côté la ma photo ni ça la tinde qui au sale modé na sali de nganga tano wa photo nda musuna sio tela kwa ça va tika na photo otala mo mettre fois que les na sima qui na ça hein so aussi musala na oketa la président fondé hein André Luemba OK na sala mbao lettre oyo ogenotike na ngo mama na biso autaki mbanza manene luwa ouais ataki mbanza ayaki azana ndaku ya diacre madiki hein lettre oyo au PC pour lettre to que ne pas papa chef de l'église papa ta kombo papa voilà papa mayu amoni pe mama le na bino pe na azolamba hein papa bena acha soso mali na kodia mingoki ah kabamo ali tout le temps ba photo batala mo balemba batete sortir sco oh il est soir papa la pétition ah comme de 13h15 ni misa ndenge na matima fois donc zo que ne rep ne binanza ça va no be rep boyeba mboke ya suma la muti hein uluna en tout cas faut ba l'air aussi réflexion vers manda OK papa lelo c'est excuse le na zone en retard oh c'est lui va bien c'est na mutana le bana c'est diwa aya mutika yo uko yaza mukolo aya mutika na koyoki ça va nzela malamu merci papa zanda merci néo tala nini nanda toujours bien so pesa mama ili mkomo mbuzi no pesa bo OK madame merci oui entrez bien va passer yenge frente na temo pizza mo vende merci malgré tout Nénisé dans la sisi misala ya bakita ndamo na asa musala pour mon tulenge en tout cas frère de la tela papa na osongo bodimi fallait nga passer na ya mo la prière mais non c'était là trop yo za la prière ndenge na ndako passer merci merci pour mon tulenge pour tu nous amis amis papa nous voulons ndako ni siko pour la papa zima comme soko sur la papa na biso papa mnogeza la biso na lobeza la papa pour nous aussi va passer sur le simo ba pena simo comme tata mo comme simo moyo papa zika mwana na ngai soki omoi na lobaki na osala prière natala yo na soki penda okoli namoni penda okoli esalinga penda esengo sango nini oyeli ngai papa solo mama ya grave eza te na uti pa ya capitaine Gagila mokema ya mama na si mama na nao yemba tini ngana ke jour biloko moko po no wa be mafungu munga ande na ke tibe ya mpya avant les gars ko no wa mafungu munga ande fona les gars papa bana sunga na fora ah papa bana ngalema ba coupe théâtrale libre orchestre en tout cas la 3T papa wana na ngalema
Ah, on a pas de mavung. Oui, oui. Mosungi. Il y a un pas dans papa. Jour de Kennedy pas il y a papa pasteur Maneno. Kennedy ngai. Pasteur de district. Ngai maman na ngai maman Congo na Maki Selo Sele. Comme kuna la maman zaite maman nzoka na faes na kuna yeba kite. Maman ba kendaki ata maman na ndako azate. Apa sa nyonso baza na mama zate. Ipa zate ba nyonso baza na banza. Communiquer man nene lwa ou kiseki bango mango tiste ai na masolo na ba mama pasteur chef de Kinshasa. Kuna wana mtazalika ya ndisho ti to papa to pe atambote. Papa pasteur na éviter une sans la terre maintenant le limiter beauté pour makambo ke mona ndaku ya papa pasteur Maneno esa liso place. Papa so na liso ndimaki. Toke kuta papa pasteur Maneno zo lia papa. Faut tout le papa pasteur Maneno so zo lia nini? Azolia nini na motela tela? Ah pour Tulendo. Papa pasteur Maneno a parvenu ko ya ngulu. Oui. Papa pasteur Maneno zo lia ngulu. Tela. Laisse. Oh, ça va penser le jour où on va sur. Papa, est-ce que si na ya o mala na seso wa parti papa pasteur. Est-ce si na lo ba buso ba na misu na yo? Pasteur de district. Azoli ngulu. Pasteur Maneno. Na yo kité na vivre na misu na ngamoko. Ce n'est pas fait. Tala ndena komi ko transpirer. Tata on a teki biso bongote. Biso ba église to ki jamais ko lia ngulu ça défend na kata église na biso. Hein? Tala lokola Mama Betty Mbudi. Mama wana asalaka église te abanda ko lia ngulu mais depuis akome église to teki se doctrine na lingomba nda kuna kutungulu e kota ka supa tala fana ya ngulu. Ma Betty aliaka su ngulu te. Ma Betty Mbudi. E bongo yé passer. Wa bote na kata lingomba kuna kata lingomba asolia ngulu. Frère Telantela. Et ça n'y a pas si likambo yo yebisi ngai. Mona ba ma bisi o ba kene ko ba na passer visite na letu kuta ki était le daga pas passer. Yebisa ba ho. En tout cas c'est makambo ipa ya passer azima alobi to bomba secret wana. Donc bomba ya ngobino ne o kenda kuna. Amona passer neno na solola na ipa besoin solution likambo ko le passer. Pour solo ba ndini bino boyebi yango. Soma na hotel ya rodi. Il a toujours arrêté. Banda banal. Si on a eu peine, musique, il faut de transport. Ah. Donc, c'est beauté pour l'embaucher l'angaï, Ndao. Hein? Moi, je t'ai 1 minute, Ndao, lui. Pas niveau, qu'on a vendu pas, papa ou Luc Kalunga, n'aime ta 25 ans, ça va conseil. Bon, pas Willy Kalunga, il y a besoin que quelqu'un mon père. Ah, on a déranger. Moi, tu n'as pas Willy Ndeni. Oh, tu es un Simon qui n'a pas de pétrole. Si vous avez ok, nous pouvons caler comme vous. Pas Willy Kalunga, non, c'est comme un casse. Ça là, on est ma belle. Ah, moi, je t'ai 1 minute. Kiyongol. Zoba wana ndenga na za kubuya. Shirisi misala nyoso ba byanje ku sokoli. Te nyoso wani shirizo mu te. Sokoli yango. Netandi nyoso. Ngana za ku déplacer muke. Mama suka zate na ndako ikuma kaka. Kare ni. Na za kumona na posa ya kuvanda na ndako zate. Na za kutinda yo. Punga mpe na za ku déplacer. Za kende epa ya Jansi. Azana venu pour na numéro 4 nangari makuna oza yuka azari mwana kazi nangai telema za usambela susu mikoro yote nde ukuma kuna uyimisa ye dimanche zamba te l'église oza yuka kuma eza place kubunga te na puna kaka numéro 4 namoni Jansi venu puna numéro 4 quand on a qu'un d'accord sur quoi tu n'es mais aussi c'est déjà misala te yenda kwa nani sisi te nano sisi te ça va se resserrer au la pérengaso avant lingo kende wana yenda ulakisha yo place mboki dorcas mpanzi ya benzi kanto yende mtakulaksha yo place mboki dorcas mais ngapi na kutao sona kebo ino profiter na kenda ipa ya mama tondo feshini kuumera te nasa kusara musara asiri sa musala
Bon, kugumira te sori muke. Kugumira te. Ouais. Naza uyuka na place. Na ouais. D'accord, ndé côté papa ndé. Ikam. Jiri ya bali. Na ouais. Urigo buka porto lo. Ikam ni. Kaki banda. Pasteur Ajimak, Papa Kiyungu, Pasteur Abougad, Pasteur Tunda Sembi Sembi, Poso Petit Petit. Ah, justement. Namoni yepe wana pas. Amis no yawan. Amis. OK. Arrête na basa si na pula pula. Là que le peu on avait papa Roger Ngambé. Yenge passer maneno. Yenge. Pasteur Ajimak. Bon. Alama ba passer. Yo, usareki hapo. Na busha ndio ndo kitu. Merci. Mwana kusala na yoyo. Oya asa kutuna ngatangu nyoso. Pasteur njeto uza usimba watu wazao kanisa na kisi. Na ndio yebusa ye. Oyo sari njete ya muyizi. Oyo tawonda tikira ngai. Yangoyo. Ngana zao be yango mangu arangwata. Kiyulu. Yeyo. Sana no biko. Shira mele mpatu no sabuya.